Yo tu viens se permettre de parler comme ça. Yo t'es la malade. Fiaka na gato etelengani. Tu vois les warriors, on parle français, nous on parle français. Mafinga te bouche. Kanga munoko nakoloba na mosala oyo bacongolais, c'est Kofi moto aya nango. Oza imbécile, wazoba, waidio, utafuta nyama, c'est Kofi. Elle sait pas tenir en français. Bon. Elle sait pas tenir en français. Elle vient me distraire. Nakitisi nanu parce que toza na bato mosusu. Mama Chloé oshite. Voilà, papa, une papa vraie Lingala, fungola folle. micro. Mama Chloé, kanga micro. Vraie folle. Ah, noko na ngai, tala baniveau tokomi nango. Bon, yango wana natie mwa Ndenge pe ezalaka natie mwa boye te. pe mpenza batation, makambo oyo ezalaka na tension moko boye, bocomprendre émotion, donc comprenez leur émotion. Na comprendre, mais Oh, merci beaucoup. Allons-y. Ndule nayeba teke ndule ndule le tokola tono bule kaka ke no mort mort ne moto ano otya lititi, ozwi babibembe mo boye, otie na coffre, osali plein, tono bule ke ndule ezalaka bongo ti tokola te. Ah, bato mosusu baoloba makambo on dirait baomona réalité ya makambo te. Ezalaka Pesa un oyo plus na yo, papa. ayibaki bakisimbi na Topesa hôpital. bato mosusu. Pesa un plus na yo. Naokende. Ah, oyo ayibaki bakisimbi na ebina nini na zokizoki na mama Embo, yango wana asalaki plein. Biso tobuleka yango wana te, bale yango wana te, bale eza neki mayele. Oni lelo Fally ya otya ata rideau na lopango na biso, soki oyebi kaka ke but na yo na motu oyo eza na motu na yo na nsima kuna, ozobule kaka ke ah, nde naleki boye, bamoni ngai, voilà. Mais aza na motu na ye na nsima, ayebi ke objectif eza place mosusu. Sikoyo tala sikoyo makambo oyo oleka. Gims, toyeba ye meilleur musicien, ateka baalbum na ndenge nyonso na Congo. Moto ateka baalbum kolinga Gims aza te na Congo. Résultat sikoyo tomoni wapi na yo Arena? Avec réussite, nayebi te soki omoni Omoni, video te. toswana Natie biso. video. Eza réussite totale. Ah, omoni video te natie? Eza réussite totale, problème eza nango te. Nga na boya te, nga nakenda Rio Arena na kota yango, mais oyo nga namoni wana, papa na ngai, ata Ferre akobeta ni yo Arena wana, surtout ke na rythme wana Ferre akobeta ni bien. Ok, c'est votre opinion. Te te te, tozala réaliste, s'il vous plaît. Yo Arena, otie bakiti, olobi force, obeti 44 000, oyo andimi, andimi na ye mutu. Botala sikoyo ke soki nini yo nano nabosani koma musicien, botala ata batata ike abeti soki double U Arena. Botala kaka image, ozwi image wana ata ya jour ya liboso, ata ya jour ya mibale ya Taiki, otie sikoyo ya Gims. Wana balabala oyo soki kapela, soki ndenge nini, soki quartier, soki nini, ndenge nini. Bon, naotialaka commentaire te, mais bato oyo baza logique baoyeba lisolo ke ah, Mais sikoyo par rapport na eza nango Adidas boye, Arena, papa, tocomprendre. olobi nini? Makambo elekaki lobi. Adidas Arena, bien sûr, premier jour eza sold out, tondima yango. Te. Toboya. Te te, toloba par rapport événement ya lobi ya Ferre na non, ya nani oyo, Wazekwa na Fally. Nayebi te soki ozokura ke babeta. Ah ok, ça va. Ah ok, pardon, pardon. Eh, sujet Soki ya mwana. bongo même image ezali te, tozala réaliste. Oui, atondisi te, mais de loin atondisi te. Ezalaki nango déjà prévisible ka otondisa te, vu oyo esalamaki déjà na Martyr, eyebanaki nango. Noko aza azobeta na ye barideau nde bato baoloba atondimi. Noko abeti rideau, mais ye aza na objectif, bato baomonaka wana mokolo akobeta objectif na ye wana, barideau wana nyonso toobosana. Tokobosana, tokobeta lisusu lisolo wana te, tokomaka liboso ya likolo nde tolo otabula oyo abetaka soki Zénith 7 jours, tokanga yango wana te, tokanga baconcert mosusu te abeta, tokanga référence. Problème ya te, balobaki ah, abetaki mpiaka nini, mais mokolo akobeta objectif na ye, bato bakokangaka objectif wana ke ah, abetaka kuna, tala elekaka boye, ndenge mpe Ferre mpe bato balobaka abetaka Martyr, ekoma référence na ye. Omona, muna moto aza na référence na ye. Félix abeti na ye, toyebaki ke kozala mpiaka wana, eyebana ye nango déjà ke beza abeta nango mpiaka yango wana mpe ekomi nango, bato baya discuter ke oyo deux grands artistes ya depuis quand na minute oyo, na génération oyo, totia Félix Wazekwa parmi les grands ya Congo na génération oyo, ba bahéritier, baFerre, baFally, totia ye parmi les grands te? Peut-être asala époque na ye, mais na minute oyo tokotia ye te parmi les grands. Mais bazwango ya, on a vu deux grands artistes de notre génération ya Congo, babeti mpiaka bango mibale te. Zala logique papa. Mosusu ye aye wana auti otya rideau soki na Berlin, soki atiaki na Düsseldorf. Nani wana? Eza likambo ya lititi te. Nani wana? Nga natika bato baoluka bazwa maloba, bazwa, naopesa bango ba nini, naopesa bango ba raison, bozwa na kati émission polele polele sans trucage. Eh, oh, akendaki Berlin abeti. Nana che, nana che rideau na Berlin na tuni. Ndenge na ngai. Bon, totya Fally. Ok, totya Fally. Ok, bongo eza problème. Voilà. Ok. Problème ya bango te. Mais ye azokende objectif na ye te. Oyo nyonso wana eza nango ekola otie affiche, otie banderole na balabala. Otie banderole olobi ke ah bomoni ngai bosepeli, ah mwa 2 ou 3 wana bayoki sentiment. Oyebi ke kala liboso ba concert bana obeta nango te na poto. Nanga na ba vie nanga baya poto liboso na biso ba mosusu toya na nsima alobaka petit nanga nakota nanga concert te. Nga na okamwa bango na bi ah vie mais barine ezobeta ti kende oyoka sentiment. Omonaki ndulu oyo tomona na TV eza différent que soki ozali sur place. Omonaki ndulu échanger. Na omotive ba vie nanga bayaka poto kala mais bazwa nano wana te. Omona le fait kaka abeti liboso ya 100 personnes wana, le 100 wana oyo ba oyo ye abeti liboso na bango, le 100 wana kaka moto basala publicité na ye na concert oyo koya lisusu. Omona donc ye aye na ye na ye nga nde namoni parce que azobeta kutu na ba boîte de nuit, tomona ba na ba TikTok nde tozali ba boîte de nuit ezobetama, omonaka mpenza ke oui akende na boîte de nuit moko boye abimaki, ah mais bato bamona ngo kaka ya la bokamaka tolamuki lisusu ke oh batieli bino lisusu niveau mosusu ya sika, niveau ya liboso ka U Arena na oyebi ke stade na stade sikoyo batiaka rideau te kala mingi te stade de France ekobetama. Likambo ya stade nana tala likambo ya stade wana ata obeti no plein ezalaka na bato baoyebi biso ke na omoni stade de France nde eza wana même Gims mosusu tomoni na nsima podium bato bazalaka te. Parce que epa na biso na niveau ya bacongolais tolingaka biloko wana. Po wana ekobetama na moi nyonso akomona rideau ekozala te wana nde sikoyo tembe ekosila. Te stade de France ebele ebetamaka na butu. Nga ba image namona na stade de France ezalaka butu. Nayebi te soki stade de France namona ba image ya moi mpenza ke nini. Bon peut-être Beyoncé, peut-être oui, je me te wana peut-être ezalaki Bon, merci. Ezalaka wana topesa nanu bandeko mosusu mpo to monopoliser parole te, topesa mpe bandeko. Allo papa, nakoza maloba mpona na kayu pena, pardon, naumia nanga te. Bon, normalement papa Rodrigue Sonema moto alingaka azwa parole, mais okozwa vite fait comme ça. Papa Rodrigue, pardon, pena na na kayu. Ouais, loba. So poko peme. Papa, nga na nga naloba. Bato baye makambo ozali na sujet ya waze quoi, mais bato ba mata wana ya Fally nayebi te soki babandi kondama ma musique sika. Nga na expliquer bino eloko moko, bato ya Fally batelemelaka toujours mpo Fally abeta new Défense Arena. Défense Arena Fally abeta fo yeba abeta yango na circonstance nini. Fally abeta musique wana bato basoutenant Fally à l'époque ezali bacombattant, bato tu oyo basoutenaka bonne musique batiaka poids mpo basala face na bacombattant mpo musique ezonga. Et puis Fally azalaki soutenu na gouvernement congolais na gouvernement rwandais na bafrançais mpo bazalaki ma bazalaki déjà marre na bacombattant. Yango moni sale wana ekenda nde ekende. Nga na opesa nga naloba défi lelo, tobeta masolo ya lelo. Même Fally congolais, même Fally atia kaka libaya na sali moko ata ya 8000 personnes to 9000 personnes na France soki azwi so ba arena oyo obeta na ba Angleterre wana nyonso tu, papa olobi nini? Papa, à l'époque wana ezalaki ba gouvernement bato baorganiser ba concert panga afanda na Angleterre. Omoni makambo ba concert ba musique oyo obeta na Angleterre, soki otuni bato bana oyo mpe babombaka te bakoexplike makambo eleka awa. Babiye bakaba, babiye kokaba, bato bafuta mbongo te bakota bakaba babiye bato bakenda. À l'époque wana mpo bato balingaki bafinir na bacombattant nde omoni bato bakendaka. Tobeta makambo ya lelo. Atya libaya, aluka ata kaka arena wana, ata Zénith, atya libaya, bozwa résultat, bozwa résultat. Tobeta masolo to abetaka arena wana ezalaka à l'époque ya bacombattant, tout le monde azalaka marre na bacombattant nde batiaka mona mai poids mpo makambo wana esila, musique ezonga. Mais lelo bacombattant baza te, mutu na mutu aza na bato na ye. Atya libaya, abeti baconcert. Selon yo, Stade de France ekozala ndeni? Akobeta yango te. Wana Fally amuta makiona, akobeta te. Abaki abeta Stade de Martyrs 2 jours, abeti yango. Amuta makiona, abaki ake Stade de Martyrs 2 jours. Bon, Stade de Martyrs baboyi na Congo, bisika abeta ebele. Ake na Ndolo, ake na Palais du Peuple. Fally abeta concert na Bandal, na Municipal. Akola na Bandal, abeta concert na Bandal en plein air, azwa katikati ya terrain. Yo oyebi yango te, omona bavideo te, oyebi concert wana te. Na Kisasa, na Municipal, esika ya koli concert, concert gratuit, azwa katikati ya stade. Makambo nini toobeta? Nde moni Fally abeta de 10 ans passé oyo bakotya lelo, yo osepela na age na yo kosepela nango. Ba nzemba bana mike, nzemba Fally 5 ans, 2 ans eleki, esili. Nzemba liputa, yo koyoka nzemba liputa, okoyoka yango su lelo. Tosepela na babiloko oyo toka bana mike, tokoli déjà. Musique yana ezalaki kala te. Lelo tout le monde azobeta. Wera kobeta, Jiba kobeta, Héritier abetaki. Tobeta masolo ya lelo, bato tu bazongi. Et puis Fally, ntango abimi, abandi musique na ye, papa, na ndenge mabe te. Ntango Fally abandi ndule, okomona Fally ntango abandi ndule, batya ye. Fally aza moto batindika ye, kotindika Wenge mobimba etya Fally poids. Wera sutona atya ye poids, Jiba atya ye poids, tout le monde atya ye poids. Bata Kofi tout, bapire ya Kofi, entourage ya Kofi tout batyaka Fally poids. Mais Ferre abima, batya Ferre poids te. Ferre tia, Ferre dina, batya ye poids te. Même ni gouvernement, Ferre batyaka ye poids te. Ferre anga beta New Arena, bongo bozwa yango 2 jours. Tala papa, batikaka, batika kotyaka Ferre bakale. Soki azalaki mpena moto alingaka compétition, kotyaka baninga babato seleru te, kokipa makambo baninga te. Tomonaka Wera na Jibe. Wera abeta na Fikine, Jibe na Fikine, babeta phare à phare. Atya, atya soki Fally akosoki na eloko moko, bokanga date lelo. Jour Fally akobimisa date kaka ya Stade de France, soki akobetaka yango le même jour, Ferre akobeta ta Bercy le même jour, Kofi akobeta Hippodrome, bozwa suite. Yoka di Kofi, pourquoi aotya date ya Hippodrome te? Soki akobetaka yango, akozwa bamabaya moko na France. Bomona yango ki motema mabe, mpo musique ekenda ndenge wana, moto alela te. Fally alelaka pampamba. Soki oza baya, moto azalaka makasi na ndule. Soki moninga akobeta, kotiaka bato sur les routes, tika moninga abeta, kotiaka bakale te. Fally batya ye poids ti lelo, batiaki ye poids na gouvernement. Fally azwa poto na bavisa wana ya bavisa gouvernement. Fally batya ye kaka poids banda banda, batya ye kaka poids. Fally soki batiki ye, batya ye poids te, akobeta misiki te. Ani ye momi alelaka pampamba, alelaka, alelaka trop. Ah, moi aussi. Peu importe ba, ba relation a créé international avec beaucoup de politiciens étrangers, ba Macron, ba Papa, ba relation ezalaka nango problème te, ezalaka ndima condition. Ezalaka nango rien, yo boko sala yango, ndima condition. Soki andimaki, eza makambo na ye. Mais ce n'est pas que ndenge oyo ndimaki, otiaka baninga bakale. Eza vie na yo, moto na moto asala makambo na ndenge na ye. Mais selon Wazekwa, ye nde akomi nani, ambassadeur ya bavisa, soki osoli na ye. Papa, omoni ba Wazekwa, bopesa mpe motu makasi, bosele ba live. Wazekwa conseil nini ata na Kini ka Chetemba wana abeta abeta yango, asalaka ata plein te na Bachetemba. Wazekwa na Fally, Fally abeta, babeta na pa président Tshisekedi, babengisa bango na Zaiko. Zaiko abeta, boyebi te Fally babengana ye, kobengana kuna mpo public ebengana ye. Ah, musique ya kala tolanda Fally, ezalaki baconfinement, bacombattant, banini, tolanda tout le monde parce que ye azali na mo porte gouvernement etie poids, Rwanda otie poids. Mais lelo baninga po ya te, mais babunda, tout le monde akovoyager, tout le monde akobeta, balechange. Stade de France wana, omoni Stade de France, eh? Eh, so okoti na site na bango, calendrier ebimaka une semaine, ebimaka, ebimaka avant. So otali na calendrier ya 2025, Fally aza na liste te. Wana Makiona, aa moto ya Makiona abeta nde musique, aso atika Makiona. Fally ya moto ya Makiona, papa, bolandaka ye te, ambuye bino. Okay, abete na Kini, Wazekwa ate na Kongo, ate na Verodrome, akotondisa yango te. Bosala bawazeka, boseli ba live, ah, ma trop. Mama ye wana tobeta masolo badefense arena, ayebi kutu nde histoire arena ebanda. Babandi miziki lelo, bayebi miziki te. Bawanga babandi miziki lelo, papa. Babebe musical bayebi ndule te. En tout cas, nakotaka po mama na abandi osola fo kua asole mabe yango nakoti. Ok, merci beaucoup. En tout cas, merci papa, merci, merci. Oh, merci. Papa Onema, fungola micro. Papa Rodriguez Onema. Oh, allô? Eh, ndeko na nga mutetela, boni santé? Ouais, santé pepele na bino. Namoni kaka one, nayebi te soki wa mutetela, mais namoni kaka Onema, yango wana nalobi bongo. Excusez-moi mpona ndenge nalobi bongo. Ekozala mpe ke nabungi. Te, yango wana pena. Ah, parce que ba oh oh wana bon, hein, ekende neti mutetela wa, yango wana. Ngai kutu nana nga na mingi oloba te, nana osika kaka na se bani eseka na éclaircir mwa eloko moko boye. Oh, ngai na kasi yo mpo olingi obakisa mwa implice na yo na kati ya débat. Ah, donc ye na biso azalaki wana, ye salo bino deya kutu. Bato sikoyo yo moko ata mwa seconde comme ça tolinga. Bato nde sikoyo bakocomprendre lecture te ya musique ya Congo ndenge etambola. Lecture eza soki bamoni kaka preuve eza kaka ke numéro 1 akoka kotanga ata nkombo ya Adidas Arena te, apesi yango nkombo na ye. Donc wana eza nini? Donc elakisa deya ke ozokoka kondima eloko ya moninga te. Soki eloko ozosala fight na ye, yango wana. Donc bango bajoue role wana mpo bakitisa sali ya moninga, mpo soki etondaki, balinga basepela na ndenge mosusu, balinga balobaka ete ntango tosali wana, biso totondisi yango mpona anniversaire. So telema erate yango, omoni bango bakoka supporter te, mpo so balobi ke ezalaki ya voisin quoi. Mais grand prêtre na bango asalaki appel, abengai bango baya. Kasi donc ndenge abengai bango wana, ndenge abenga bango mpe na baconcert, eloko échange eza te. Mpe na baconcert abenga bango kaka bongo, mais sikoyo bango bamonana ete eloko soko bagaulois bagagner bango, yango wana. Donc ga mingi oloba eza nango te. Donc naka na se naoseka ka fort. Bawario bazoloba toujours ke sale wana balongola nkombo ya Adidas, babenga yango kaka sale ya anniversaire. Olobi nini? Bien sûr, bokobenga osala anniversaire ko anniversaire oyo ezalaki ndenge nini? Grand prêtre azalaki wana, est ce que boyaki? Mpo balobaki, alobaki teke ye moto ayo fete, alobiki boya tofete. Yango ayebisaki bango baya bafete, kafaki baya wana bafete. Sikoyo bango baye te, omoi teke sale emeli bango kaka na ndenge bango balingelaki sala yango ekendele, esimbi nango te. Ah oui, mpo ata boye ofete, mais botondisi yango te. Kafa boto tomona makasi na bino, fete na bino, mais botondisa yango, boyembi te, mais kaka fete, mais etondi fort. Awana tocomprendre mpenaki te bino danger, mais bino boye feti bor etondi kaka te, mpe kutu eyebana te soki bato banani baliaki gâteau. Ah, bato baliaki gâteau, bango mo baliaki gâteau ti kolo gâteau. Bato bazalaki te, sikoyo banani balie gâteau? Te, mwa ndambo bato bazalaki wana partage. Donc bakabasele base multiplier quelque part ou quoi? Donc makambo yango na koseka. Sikoyo bango baocomprendre nde lecture te ya musique. Musique etambolaka nango bongo. Donc bawario na mingi fo basupporte ke eloko bango balingi basala esimbi te. Humiliation oyo bango bangi bahumilie Ferre ndenge abetaki kuna na Adidas Arena esimbi te, mpo bango bayaki wana mpo na humiliation wana, eza clair, bakobomba kutu fasi te. Siko prêtre na bango mpe tellement lança déjà message, azalaki so na choix te, efai kaka aya, mpo so ayaki te lelo esu na balive elingaki etoka kaka bakabaki akimi mpiaka. Donc yango ayaki. Bonsoir, hein, bonsoir tout le monde. Bonsoir, papa Rodriguez, bonsoir papa OTT là, c'est ça? Eh, qui m'a fumé. Ba liboso na matana live penza na lobela makambo ba Fally, Ferré, tout ça nanana, c'est la première fois parce que je vois que les Gaulois, hein, je mélange pas tout le monde, hein, vraiment. Il y a quelques Gaulois vraiment aiment sous s'ils ont un cerveau à la place, en fait. Vous parlez de Fally, Piaka Piaka Adidas Arena. Est-ce qu'ils allaient concert na ye? Il était vu comme invité. Et puis boloba ba warrior, il fallait boya papa na bino abengisa ye bino, il fallait bo tomona bino ebele. C'était pas son concert, c'était un anniversaire. Lui, il est venu comme invité na concert ya mutu. Aye comme invité. Ezali concert na ye te, c'était pas son public. C'était le public de quelqu'un d'autre. Donc, il est venu soutenir. Le peu de warriors qui étaient là, ils sont venus pour soutenir et à l'occasion souffler les gâteaux de leur artiste. C'est quoi le rapport avec humiliation? Bawario bayaki te, lempe oyo bazalaki Bon, ça wana va. bazalaki Soki bacultive. soki eza bongo kasi. Précisez bien, Soki eza parce que moi bongo- j'étais pas là. soki eza bongo On a kasi précisé bien. botika Soki ba kominimiser warrior te concert ebetaki bazalaki, kuna. ben ba minimiser yango par rapport à quoi? Po concert ebetaki effectivement ezalaki concert ya Wazekwa. Ezalaki concert ya Fally te, ezalaki concert te ya naolobela Wazekwa. concert te. Ok? Bango bino bozala Bon, na sujet olobela nini? concert ya Wazekwa te. Biyo oyo ndenge olobi no bien, bien sûr, mais bino ndenge yo olobi ke Yoka mais, tosali yoka. yango mpona kohumilie Te, te, Ferre Gola te. par rapport à quoi en fait? Le Eh, par concert de rapport ya Wazekwa. bawario, par rapport ya bawario na bacommentaire na bango balobi ke ekomi fête, pardon, ekomi salle de salle ya fête ya anniversaire. Bino bagaulois bozoloba ke Papa, omati na makelele. yango tozongiseli bino, tokosala mpiaka par rapport à quoi? Mpo eza même pas concert na biso, eza concert ya Wazekwa. Sikoyo mpiaka yango ya biso to ya Wazekwa? Ah, Oye, bon, yoka ezalaki kaka invité. Admettons que Fally, quand il fait ses concerts, a invité Amsou Dadju, un exemple. Dadju, il vient et que Fally atondisa ete mpiaka. Eza mpiaka ya Dadju to ya Fally? C'est pareil. C'est vrai. Eza mpiaka ya Wazekwa to ya Fally? Te, eza mpiaka bango mibale te. Oh, mais par rapport à quoi? Parce que c'est pas Fally qui joue. C'est l'artiste Non. Wazekwa qui Ye jouait. pe abengaki, ye pe Ye abengaki aza bafani. invité. Tu sais c'est quoi invité? Ye pe abengaki bafani na ye. Bafani na ye mpo baya osani. Baya olia gâteau. Baya baya osoutenir. Bayoka musique. Abenga bafani baya osouffler gâteau. Est-ce que boyoki esika alobai bafani nga boya na obeta na Adidas Arena? Pas du tout. Papa Otetela, na okata bino, mama. Kuna yo ke Mama kuna yo Vivi ke ke Queen, mosika. Mama Oyo Vivi Queen, tolobela mpena, en fait. nabwaka na kaka elomo nakita na ngai. Oh, bwaka toleka. Bato baza boyeba Ok, je te laisse Lingala 40K parler. Lingala parle. 40K, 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 ça fait déjà 4 fois sold out il y a Adidas Arena. Je m'arrête là, merci. Au revoir, bonne soirée. Merci, merci Kasi- beaucoup Lingala. Et puis tokendaka ya ya et puis tokendaka na U Arena. Bobosanaka mpenza IMG eza katikati ya U Arena. 20K. 20K pamba. U Arena bokenda yango bo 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 bo, bo visa musika U Arena, la plus grande Eh, salle de l'Europe. Topesi bino problème- ING oyo Fally abeta. ING Problème kasi eza wana totika nani te. U Arena ING. Problème eza wana te, problème eza ya lecture oyo bino boyelaki na kati ya salle ya Adidas. Problème eza kuna te, ba ING. En tant que bainvité, eloko nini ocomprendre te papa? Bainvitaki Fally en tant que invité, c'était pas son concert. Ayaki mpe te mpona kominimiser Ferre ou bien kohumilie ye. C'était un invité. Donc admettons soki Dadju bainvité epa Fally, ezala msu po minimiser msu, nayebi te, na otia kutaiki te parce qu'ils sont en bon terme. Eza pas minimiser chanteur mosusu mpo Fally invité msu na salle moko boye, chanteur pa beta. Mais vous êtes sérieux ou quoi? Vous êtes sérieux? Bon, admettons, c'est comme si Booba, il va jouer à U Arena. Admettons, là, j'ai exemple à Booba. En fait, on a U Arena. Invité, M. na invité chanteur, moi, bah, yo, na, te na, na, oh, wana, mususu, wana, se pe rof, se pe ni. Donc, ils ont pas minimisé rof. Répondez-moi, je Mais sais musique pas. ya C'est un Congo, musique ya invité. Congo, musique ya Congo na makambo nyonso elekaki mpa Wazekwa, yo kolongola na mito bacongolais te. Oyo ozoloba yango, oyo okanisa. Wana logique na bino ya bacongolais, c'est ça. Donc, vous les Gaulois, vous êtes Oh, en train biso de toyebi na réfléchir lecture. pas plus loin que votre Te, mais bokende oh, biso toyebi na kaka lecture ya musique ya musique ya Congo. Mais Congo. ce que vous comprenez pas, Fally Oyo alingi so musique ne ezala neti musique ya Congo te nde ezalaki. Il vise Ah, mais beaucoup plus abetaka loin musique que ya ça. Congo, abetaka musique Mais ya y a Congo, pas de abetaka musique. souci. Bino mpe bobeta musique ya Congo, bapesi bino ba ING, batikeli bino yango, botondisa kasi. Botondisa. Pourquoi vous le faites pas? Bozela kala mingi te, Stade de France ekobetama comme ça, tokolongola babiloko oyo apetaki rideau pa rideau, tokomona wana nde ekosisa Te, batribune. Mais biso eloko mpe mpena nde eza bacomprendre boye. te. Mais C'est là, hein, papa. Rodriguez ya eloko kaka ya suka mpo na otiki oloba. Loba, Tobanda loba. nao na ba rideau oyo boloba. Na expliquer bino si vous savez c'est quoi une tournée. Une tournée. U Arena mpo na oyoka bagolo ebele eh, atondisaki U Arena 40K ndenge akoki kotondisa basala mikie te. Boyoka logique. Eh. U Arena ntango ebetamaki na banini ya bakombata bazali kotelemela U Arena ebeta te, oye kokosana mpe detail yana, mais malgré ça ebetami. Pourquoi U Arena etondaki? Parce que bato bazalaki peut-être na soif à concert, ça faisait longtemps, il y avait de tout, il y avait des spiritas, des Gaulois, des warriors, il y avait de tout. Rio Arena etondi. Pourquoi bato bazali na soif à concert, bayoka concert kala, eh, mosusu bakanisa ezalaka o wana. Par surprise boye bamona Fally akoma otia siko badate ING ovo o Nantes o Bordeaux, bamoni ke o mais Fally yango ao se déplacer na ye pa na nga. Pourquoi na ke concert ya mosika msu na Lille, nayebi ke lobi lobi Fally aobeta ne na Bordeaux, ole nakende ti Marseille, nayebi ke Fally aobeta ne na Lille. Pourquoi na se déplacer ti kuna, nayebi ke Fally il se déplace vers ses fans pour bien préparer le Stade de France. Ça, la logique là, on dirait bah Gaulois vous comprendre en tête. Il se déplace dans toutes ces provinces-là, il se dirige vers ses fans pour faire la promotion de son plus grand concert en France, qui est le Eza Stade de problème France. te, eza problème te wana makambo na ye oyo biso tolobela, oyo biso Asala nini? tolobela awa eza Rideau makambo ou pas ya rideau? Omoni Arena. ntango mutu atie déjà concert na Marseille, boyebi ke y a pas beaucoup de Congolais à Marseille. Est-ce que boyebi qu'il y a pas beaucoup de Congolais à Marseille? Donc ye atondisa to atondisa te, c'est une tournée qu'il est en train de faire. Donc akobeta, akobeta mpe ekozala annulé te ti ntango akosilisa tournée na ye. Allez, aki osala sikoyo. Donc sake bona. C'est lui.